ngai nazaki na parlement place on akolia mbongo moto tuna nga zate bobi malamu ke ba changer constitution ya mboka bapiaka prime na ba député nazaki le seul député boya ka mbongo wana ba preuve ezali retourna moto parce que vote ezaki qui a me levé j'étais le seul on a tellement la loba na zo mbongo te. Ça c'est la première des choses. Yami Balé nazaki na parlement pendant que naza député na kofeli mwana ngai liboso na Paris bayaki pona kundaye en tant que député oza na droit ya billet avion ya yo na mwasi na yo oza na droit ya cercueil ya ba funérailles nyonso bapesa ngai ata un franc te lelo parce que nazaki kotelemela bango na ba projet bazaki koyenango zaka de na Congo na chila na bomi 100 personnes mutakotel ma rozalate mutako lo bakozala na yeti to lo bakande tozali et angwana bazo mona la biso penda na ndenge moko ya ba yuma penda na ndenge kosakana te ba mona na mboka ba yuma lokola mboka Congo te. Donc tout ce qui se passe chez nous to beta kama boko yo quand c'est loko nino pité donc l'élection on a gagné la changé pendant 5 mois un des 4 matins ça cause balongo lingai. Est-ce que pour toi ndenge wana bako kabela yembo na telemela makamwananga boyebi yango na telema pour makamwananga cha cause la kandi azakanda begi de réveil eza tricherie boyina boye na telemela kango na ba radio ba conférence de presse. Il est vrai que ce pasteur Baliambo bachali ou Baliambo et puis bon pour le long terme il tant aux hommes bola aux quatre na pas si on m'a payé $20 au moins en bon délai. Il y a beaucoup de choses à dire là-dessus. Jusque là tout le monde est non il que ça bien sûr ma camarade gratuité école et ça n'est aussi mais si moi je suis promoteur à l'école bah salut gratuité à l'école bah tout l'école est cicaté tout le monde va classe 150 enfants comme 130 120 leçons en école primaire il durera 30 minutes alors dans 150 ban autant que ça ban abonné bah donc ça va devoir à combien banda kala na lobake coalition wana eza na sens moko te eza kuti na tina te namonaka tina nango te naloba plusieurs fois mpo nanga coalition wana ekoki kozala te coalition ezovivre ka par deux personnes le président Tshisekedi na Kabila nde bato allo kaya wa santé eza misunga katelinga lingala mpona santé ya mwana. Mon fils, pour ma santé, misunga okatelinga lingala. bandeko misunga ezali kokatela moto lingala te ezali mito de santé oyo epesameli na bato nyonso employé to non employé moto nyonso oyo akoki kaka kocontribue na mbongo mokie na fin du mois po ete mokolo akobela misunga ezwa swe na ye ya malamu na bahopito nyonso ya minene ya république démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde kala mingi te na bamboka mosusu. Soki moto oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin nzambe akamati molimo na ye misunga akosokipe na mabe korbia ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango ya Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali na misunga ta santé c'est ta vie. Balandia Congo France boye madame na kati ya tranche notre sola ko etali masola politique mboka Congo ya lelo vraiment tozo libino le pasteur l'évangéliste Kiziamina Kibila Jean Oscar ndenge babenga kae mon salio akambaka église la puissance lelo vraiment batming babenanga Margot Lukela biso évangéliste Kiziamina Jean Oscar par rapport ya makambo ekoleka na ngumba Congo
par rapport ya ba dire oyo moi le prophète Denis le prophète de la nation le vieux Nzondo o alobaki ndepe bakangi évêque Mukuna bango bakoloba nini église de réveil à Congo bakoloba nini par rapport ndenge bakangi évêque Mukuna toko soane pe par rapport à la question d'actualité politique moins belé. Bonjour évangéliste. Bonjour. Toyambi lelo na kati ya masolo politique mboka Congo na kati ya Congo France ba abonné pe peuple congolais pe peuple de Dieu balingaki bayoka nanu maloba yo po Congo France ezo mwa kala yango lelo tongai na nto sola na yo po tomoni mikolo to ko benga otomboki to nini par rapport à la vidéo salaki par rapport à ba dire ya le prophète Denis Lesi ako akiza le biba sala nzambe nyoso baliaka mbongo ya régime passé bamso abi mama Margot basala nzambe bako distraire biso yango nga ngaki nazwa na nous réaction na yo moko avanga la chape mungu na pilipili. Non, on a pas qui réaction, on a pas qui réponse. Je pense que Bolanda inga malamu. Ngai nazaki na parlement. Place on a kolia mbongo. Mutotuna nga zate. Bobi malamu ke ba changer constitution ya mboka. Ba piaka prime na ba député nazaki le seul député boya ka mbongo wana. Ba preuve ezali retourna mutu parce que vote ezaki qui a me levé. J'étais le seul, on a tellement à l'oban, on a zone bon. Ça, c'est la première des choses. Il y a mis balé. Nazar qui n'a parlement, pendant qu'il a député, n'a pas fait le monde dans le bourse à Paris. Il y a qui, pour la Kundaye, en tant que député, on a droit à billet avion, il y a eu un mois scénario, on a droit à cercueil, il y a funérailles nyonso. Ma pesangaï attend un frotté le lot. Parce que nazaki hôtel mais là-bas on a un projet bazaki koyelango zaka député donc l'élection on a gagné la changé pendant 5 mois un des 4 matins ça cause balongo lingai est-ce que pour ndenge wana bako kabela yembo na telemela makamwananga boyebi yango na telema pour makamwananga qui a cause la candidat azakanda de réveillé et tricherie boyina boye na telemela kango na radio ba conférence de presse. Il est vrai que ce pasteur Baliambo, Bachali ou Baliambo. Et puis, mon peuple Longato, il est temps que vous avez vous avez la passion, vous avez $20 au monde en bon et belé. Vous avez $1,000 au monde en bon et belé. Mais mon temps, si vous avez 100 000, 50 000, si vous avez 10 000 au monde en locomoté. Tu vois, moi j'ai appris dans ma vie à travailler. Margot, moi j'étais fondateur il y avait école à 23 ans. Troisième école privée dans Ngaba, en 1987. Déjà école Manga. Je n'avais que 23 ans à l'époque. Après, na fongo na Lemba, na fongo na Massina, na fongo na Yolo. Pour le moment, on a plus de 100 enseignants au Batang qui sont dans l'école Nanga. Soit plus de $1,000 par exemple, et que ça c'est faux. Donc, ce sont des gens, des flatteurs qui ne font rien. Moi, je n'ai jamais été de ce genre-là. Dans le barango, même temps, alors, il y a des gens où bon, on a toujours dit qu'on ne tire pas sur le collier. Par rapport, il y a... Par rapport à l'arrestation à Mwanamboka, évêque Mukuna, Tomoni était Basambisa qui est la fois passée, le 5 juin, au procès, ils ont continué les sous-sous. Mais tout le monde a été église de réveil, association Bossala, vraiment. Connexion les amabés, connexion les amabés. Kasi Congo te papa, connexion à Bisoka Aboé. Makambo évêque Mukuna église de réveil boza unité boko lobela été botiki kaka moninga kaka boé. Non, je pense que dans la salle de M. Bélin, dans la salle 2 ou 3 émissions pour être ma avec Mokona, na benga qui est au sonné 2 ou 3 fois. Dans la salle de Banda Mboka, c'est difficile. Tala kuto sur la connexion, ils ont penza malamote. Moi, to yo kana malamote, mais, azan de Gonabiso.
ata ndeko na asali mabe azaka ndeko na okobwaka ye te tolobaka boye ke mwana soki asali besoin na kati ya sani ya mai ezosukola ye okobwaka mwana na mai te okobwaka mai otie mai mosusu osukoli mwana wana pour dire que aza ndeko na biso quelque chose ce qui peut arriver on est ensemble avec lui. Bongo tokota nano na likambo mosusu pe mwa mboka avec mukuna lobi ete vidéo basali ye o basali wana eza montage parce que yaza ba tatouage na etango azaka ancien boxeur moto moko alobi na ngai abi mama marko tango oyamba évangéliste Kiziamina tuna ye nanu po bango balobi ete ba tatouage na nzoto eza milimo mabe kotika soki okomi déjà mwana nzambe ndimeli nzambe il faut ko effacer ba tatouage bongo ndeni nini évêque ye abombaki ba tatouage na nzoto na ye po bino mo balobi ete ndenge to dessinera na ba nzoto wana eza ba milimo mabe papa. Non, repentance à montezalité que si vous avez une cicatrice dans d'autres, nous avons une cicatrice, c'est qu'on lit moi. C'est bien sûr qu'on a mais le plus essentiel qui est dans mon thème, à se désengager dans le tatouage, et dans le thème. Tu comprends? Si vous avez un tatouage dans le tatouage, vous avez un tatouage dans le tatouage, la vraie repentance, c'est mon thème qui a changé dans le thème, à une décision. Toute décision à bon le thème, tatouage au côté de l'angle dans le tatouage, ça n'a rien à voir là-dessus. Siko tokota bilan ya chef de l'État inane na ndambo ngoyo malgré que baliwe côté be na présidence tant que mosali ya nzambe inane na ndambo. Est-ce que pardon? Nazoyo kayo. Namoni que il faut luka. Non, il faut luka tout bien là direct, même il y a $5 là dans aux social même il y a $10 parce que on est connexion sur ça la besoin kata vraiment dozo déjà en direct. Dozo yoko, to tourner déjà en direct. Bon ça bon, ça va. Par rapport à bilan ya chef de l'État, ba imboka bali ba yeba po ba yoka okaloloba na Congo France bali ba yeba bilan chef de l'État ezokende normal tozo kenda normal. Non, il y a beaucoup de choses à dire là-dessus. Jusque-là, tout le monde est dans bien sûr, ma gratuité école. Et ça l'est aussi, mais si moi je suis promoteur à l'école, salut gratuité à l'école, l'école est cicatée, tout le monde va classe sous 150 enfants, sous 130, 120, les sommes en école primaire et dire à 30 minutes. Alors, dans 150 ban autant que ça ban abonné. Bon, ça va devoir à combien de personnes? C'est vrai que ban bazo qui ne ban les billes bazo tant malam pendate parce que l'école les amiguités, baba les amiguités et tout ça. Donc c'est ça le plus grand problème. Pour les restes vraiment c'est difficile. Le lot besoin d'un beaucoup au monde qui dollar est comme 190 quelques au dollar est commis. Il y a 2 mois passé dollar est 172, 190. C'est pas difficile. Bazo ko futa banda côté bazo ko ndenge singularité transport les hommes mata carburant partout dans le monde en Europe carburant qui type d'anassé et pas la biso carburant moi qui type transport les hommes mata ba contrôle visa difficile donc social vraiment et ça et le tokolo baté donc pas c'est ça qu'on mata plus qu'avant. Bongo siko tokota tango za parce que aux anciens députés les autres moni baï de pèse par rapport à ndenge ba destituer moi mboka Jean-Marc Abound ba ko senga été informateur à Kota na Assemblée nationale soka le lo informateur à Kota moi te ke mokonza mboka kiti na epe komi pe moi mbilinga non soka ça qui li yo za mbilinga te parce que à tout moment le parlement nyonso sok défection mo ke salami qui est parti mo bazana majorité te donc parti la majorité est formé au gouvernement soit dissoudre ensemble pour qu'il y ait une élection sous batala nani oyo a na majorité pour former le gouvernement et d'ailleurs un formateur il fallait batailler dès le départ tant au gouvernement la constitution d'abus sur le but qu'il faut que tu aies d'abord un formateur pour identifier pendant la majorité en fonction de ça tu as premier ministre mais basala ka ngote bilo ba usala ngopona ni na katikati ya nebo bobane ja musala bozozo wana simopona ni.
bongo lelo nde tokomona boye est-ce que ça vraiment malamu vraiment tokende kaka na liro tokokende na idps bani bakende na politique à chaise vite na kati ya assemblée nationale? Non, je pense que politique à chaise vide il faut arrêter, il faut arrêter parce que idps ça a des élections et bien on a 2006 ça boye aucune élection. Bato bakena ba élection salamaki na 2011 bakene ba élection ba gagné Tshisekedi d'apesa ki mot d'ordre na ba député na ye baza na parlementaire bazalaki na parlement et kene ndenge kendeki tango batiaki bapia bongo premier siège ya vice-président baboyaka yango atel enseigne ki kombo akotaki na kombo IDPS malgré babwakisaki bango pour dire que politique à chef vide et payakate lokolo basi bayoka na coalition basala tout batia mutu so balingi kotia mutu te baboyi chaise wana il faut baboya mpe na coalition nyonso bazongela zéro parce qu'on ne peut pas vouloir une chose et son contraire pour ça na kati ya coalition boboyi kopesa mutu mais dans notre état na gouvernement bozali ça n'a pas de sens. toyebi ete olandaka mpe moi nga mpona nga nangoki kobenga o parce que bientôt là aussi ça fait classe na droit tolingi toyeba est-ce que par rapport ya procès ya mwana mboka Vital Kamerhe eza dossier vide to eza dossier moko politisé par rapport tomoni ete baliwa ekoti déjà na kati ya dossier wana et ko continuer le 3 juin oyo est-ce que bako plénière donc juge tribunal bako vanda lisusu to eza dossier moko tozela yango après 3 mois 4 mois pour bazuzi ya réseaux sociaux de aba condamné de mboka Vital Kamerhe toyebi poza moto moko oyo otangaka pe droit otangaka droit ya mboka na biso est-ce que mwana mboka Vital Kamerhe procès oyo akozala condamné to ndenge baliwe ekoti déjà bazuzi oyo bakozwa procès ekokende ndenge nini po nde na minute nde eza boye peuple congolais déjà bazokoloba kaka mama balobi nanga mama Margot mwana mboka Vital Kamerhe ayibi donc des années il faut akanga makaka ba condamné ba mso beza dossier moko politisé ba mso beza dossier vide pour na yo tant que juriste bientôt la juriste est-ce que dossier on a ezo kende vraiment ndenge nini depuis obandi ko landango déjà? Non, la première des choses que Vital Kamerhe a joué la présomption d'innocence parce que jusque là condamnation et salamé n'a noté et de deux au condamné mototé au kopesa moto raison té sogoza na basije oza na makamwana nyonste il y a des témoins oyo esengeli baya koloba ba témoins balobi na noté dossier zaka na niveau je dirais na phase d'instruction instruire ngo ba juge ba bandika ka peine alors j'ai au décider ne loko moko boyete ko ba teke moto na za condamné ou bien za condamné. Il faut ba dossier évoluer ba témoin ba yoki bango et ba avocat Kamerhe ba lobby ya Jamal ba lobby à ce moment là il n'est que ça mais dès le début comme ça au décider moto teke za condamné sur base ya élément nini yo ko ba ke moto na yiba ku bien yiba kite. Mais to la papa mboka peuple ko nyokwa ma population ko nyokwa ma kaka ba million ko bunga tomoni pe kuna aéroport Anjili au nouveau aéroport balobi nzoka kanyaka wana badefaki yango na banque à Chine ko senga ete bazwa mbongo a go pass de 2021 ti 2023 siko population a ko bénéficier na nita tandis que bino de voyageur ba futa ba $50 na bino a go pass. Oui, parce que nous avons tous un peuple mon bazar morphe. Tous un peuple mon bazar morphe le bagate ba futa été a robeta maboko. Ali a robeta kama boko. Bamboma ite a robeta kama boko. Mais dans mboka oyo bato bazalaka eloko ne ko lekate. Bozola na États-Unis de wa George Floyd. Moko kaka lelo président de la République a kimi na bunker 2 fois. Moto tellement éliqué batina ndako ezaka liboso ya Maison Blanche moto président ya kimi na libulu dans na bunker abimi lisusu ayuki kaka makele la kimi lisusu ça fait 145 villes oyo eza vraiment de bilition mais basoda bazokoka te bilingwa ya moto moko
population est aimée parce que 3 autres policiers ont gagné beauté. Mais dans le Congo, on a 100 personnes, tellement rosalate, moutako le barosala na yeti. Donc le bakan ding to sali. Et en moi, bazo mone la biso penda na ndenge moko, ya ba yuma penda na ndenge rosalanate. Ba mona na mboka ba yuma lokola mboka Congo te. Donc tout ce qui se passe chez nous te bête kama boko. Yo quand c'est le koni no sala. Ba defa 550 millions pour ton aéroport de Tongo Mate. Mbongo siko ile bazo msate o ya go passe to futa ka mikolo nyos ba lobi ba futa de 21 de 2021 2023. Bon o to futa li boso ki na place ni. Tu vois, ndenge ni bato bazo mona biso bazo ba penda na bango donc bato bazanga tin la katamboka. Ça n'a pas de sens. Siko papa nga lingi na yeba coalition FCC cash, est-ce qu'ils ont vraiment un avenir? Toi, il faut que Rabat qui ait un divorce, n'ayez pas combattant, ba combattant IDPS na peuple ndam ba ko senga ite coalition ne kabona. Est-ce que ba kabona toi ils ont vraiment un avenir pour na souci pour na rotonga Congo? Banda kala na doba ke coalition wana eza na sens moko te eza kuti na tina te. Na mona ka tina na ngote na doba plusieurs fois pour na coalition wana ekozala te. Coalition les autres vivent par 2 personnes de prêtre qui na Kabila. Les bâtons de coalition wana. Soit bata FCC pour dire que président Tshisekedi a bomba bango na kata coalition wana da bomba bango. Coalition c'est na tinate. D'ailleurs, coalition c'est là. Point ba koro da publier en côté. Parce que la constitution a besoin de lobby que accord news faisait la publier. Congolais news faut yeba accord wana ezali ni ba point ni na kata accord wana. Pour un tile la accord wana publier en côté. Toyiba ka batena na ba boutissante. Et puis mboko ko tambla na ba côté. Mboko tambla na kata constitution. Mais oyo biso accord ya 2 personnes. O ba sali yango na kata zamba nde yango wana zo diriger mboko. Ça la rappelle. Ça c'est du n'importe quoi. Siko au peuple Tomoni premier ministre Nabiso Sylvestre Lunkamba ou après conseil des ministres a ebisi mokonzambo kalobete bachele ba ministre incompétent, il faut être gouvernement qui na remaniement. Est-ce que papa vous êtes d'accord na yango? D'abord on est un gouvernement fantôme de gouvernement, il y a des gens qui sont là-bas bah même classés en dingue à la ratin. Bah yelo comme côté aucune expérience, même il y a vu, même boutique à Pamba gérer tel ou ministre. Baye ko la radio ko kumba na kati ya likota, bo mati likolo na avion du pilote au PCI qui non bana ko kumba yo yekol. Et c'est la catastrophique. C'est que nous vivons pays ont décollé et les gens ne viennent que de riches de plus en plus, nous nommer le ministre avec locataire, bana ko tonga email. Voilà pourquoi Congolais nous sommes la politique. Il y a des gens qui veulent aller à la politique parce que mon ministre a tambour na ya zani lokote na ko na za ko sala na zani lokobuye mais il y a un des 4 matins comme des gens d'accord article aza kobate ya on pas kotaka politique c'est qui fait qu'aujourd'hui Congolais nyonso ata muta pousa ka pousu ata muto asala bilanga muno venga comme politicien. C'est à cause de ça. Il faut que makambo change critérium il faut ça là. Na cause ministre et puis carrière na ya Alexandre une expérience qui n'a pas nango étude ni na sala. Ça fonctionne de ça to so mambo na biso dans les cas contrat to retourner quand na rond-point. To kende pe to kota na likambo ya COVID-19 oyo petit peuple konyo comme depuis to kota na confinement eza bandeko na biso a Gombe eza so toza na cité bakolela pasi ekoti na mboka COVID-19 to moni ministre ya santé docteur Eteni o alobi eza moi pasi ata président de la République balobaki na conseil des ministres ba déconfiner en plus ba fongola ba bar na ba terrasse ba église te ba école te kaka ba bar ba terrasse ba restaurant et fongwama pona yo papa oyambi yango ndenge nini? Oui, que Mikolo bazo melate, bazo bimate, yango faut fongola wakaka. Bambiance ba ko na makambo bare fongoma. So bazala batmo raisonnable ba ko fongola wote parce que na bar ba bavana na désordre. Ba bimbo zo saka na Covid wan to yuki yango na sango na mboka mais ngana za na poto na mbulu Covid makambo sali. Par jour il y a des milliers de morts, 1000 personnes, 1200, 3000 personnes. États-Unis ba comme na 100 000, France 30 000, Italie plus de 32 000, Espagne plus de 30 quelques mille. Bon na mboka wana vraiment Covid ezala ndenge beti ko to ibata ko kufa combien. To on d'abord ba condition ni hôpital ni to kena na bango. Je pense que
nyonso ou bien bato liba justifier ba mbongo ba lobi bazo pesa bango ba 30 na mona Canada andimi ko pesa 36 millions na kopo na Covid bango mondial andimi ko pesa mbongo Russie andimi ko pesa mbongo européen andimi ko pesa mbongo le sa force de cela bango bazo tala ben terrain na bango bazo tala terrain ya peuple te ya ngwana bazo bilo wana non so batala makama ya peuple mbe makama wana so ko lobela yango te moto lobela makama na ko sala te. Bongo tokomna biso kokoma vraiment la mwa suka nga alingi na yeba kuna na mboka ngele place ovandi ok kopema po yoki corona okimi corona ba muso alobi ote mama Margot évangéliste ndaza na la nationalité française yango azongaki na ye est-ce que ça ya solo otiki papa te nasaka même mokanda te nazalaka na visa na yaka donc na yaki po na so moto da osala na mwa passe moke na yaki po na sala biso nanga tant na komi bo 3 jours après confinement islamique il faut na zongo il na tanga kati il faut na tanga il faut na sa travail na la mémoire tout ça donc il faut na zongo na yaki po na bongo te na za français te na za congolais na zo ka visa so na za français na zo visa na ambassade te. Bongo lelo yo église de réveil à Congo ba passa ya nzambe papa bokomi trop conflictuel hein eza o abino bobandaka eza ba o ba o ya sika boyoka nyezate message nyo kotina basa ya nzambe nyo so monde entier na kambo basala ndama ngo ba o la gani moto na moto fa na église na ye moto na moto za na ndako na ye na famille na ye to wela vraiment ni exactement ce que ça va faire na mona ka wote parce que lelo ata to sali ndenge ni biso to za église a minene ndenge mote to za église mike ndenge mokote Bible les autres pesa parabole mo so apesa 3 talents mo so 2 talents mo so talent moko et texte na mosala nzambe ata o sali makasi ndenge ni ezana bato nzambe alwa ba za église il y a 1000 personnes il y a 500 personnes il y a 10 000 tout connaître alors to wela na vraiment nini na comprendre te ce problème vraiment entre basala nzambe kozala so ba problème ezali parce que na mosala nzambe il y a des faux ou ba koti ou basala nzambe te ba s'éclipser na kati wana pour no chaka désordre mais en réalité ou aza mosala nzambe to wele na mina moninga na mosala nzambe mutra mutazana talane mutra mutazana dona et mutra mutazana ministère na ye lilonga so na kufi so mulo ko ya kuma passer l'église na ngate ye pe so kufi na ko kuma passer l'église na yete bandimne pe ba l'église na ngate alors bon na conflit sur base de quoi bongo siko papa nga pena ko tape songi moke est-ce que boza sima évêque mukuna ndenga lobaki ete ba ye abi plainte na eza toujours akotika mwa mboka Joseph Kabata ko funda e po de bike yo po obandaka komba wana kala te mingi ata baboya kayo lelo évêque mukuna pa koti to mon pe bishop Coutinho Fernando pa lobi aza sima ya plainte wana contre mwa mboka Joseph Kabila eza komba ko mutu abemi kongola ko zali na ngota donc dozo soutenir je pense que Congolais nyonso na pas toujours mon mboka wana nous photos à la kasima kamwana il faut tout mon clair il y a je suis mboka wana ba milliard baton ba kominango ba million baton ba kominango et wuta wapi bazo mo ndenge nini eza na musuba ba ya bana mike ba yena ba 15 ans ba 16 ans tango ya yena 16 ans 15 ans aza ne lokote na tango wana ngaki jamais déjà na salle d'école mais na comme millionnaire te mais ye mwana yena 15 ans lelo aza millionnaire akomi ngo ndenge nini na tekani na salani photo yeba quand même hein vous êtes fonctionnaire à l'état vous avez un immeuble autant ba immeuble ndenge nini vous êtes général okuma na ba mituka ba immeuble okuma na ngo ndenge nini c'est quelque chose que nous soit veiller la ko il faut se poser la question voilà message ni rotine la peuple congolais nyoso peuple de Dieu ba o bandimela ka nzamba atako pasi atako minoko baboko simba kisi ba wo kende nzamba kwa banganga bandimika ba rota ela nzambe likena bango ezepa yawe message ni rotine la bango Bible lobi promesse nzamba pesa yo zela yango ata ezo umela zela yango ekokokisa makaka mbule betra esila ka buto ya ka tongo etanaka un jour Congo wana ko changer na iba mboka lokola France a place nazali
qu'un jour le Congo est changé, Nzambe osunga biso Congo est changé. Merci beaucoup évangéliste Kiziamina Kibila. Naza les qui a été okimi bapa tete na ebi qui sont confirmés si le rozonga. Dès première vie ils sont aboyina déjà dans la carte. Merci beaucoup. Merci. C'est bon, ça des annonces hein. Balandia Congo France na kata masola politique mboka Congo ya boti kolandeza ki évangéliste Kiziamina Kibila Jean Oscar o akamba église munene la puissance hein donc otomeka ko soigner par rapport au bébé na ngati mama songi kite kuna prophète Denis le sikuna le ba ça ya nzambe so baliera mbongo Kabila bongo lelo Kabila lelo akomi mabe lelo yo nga ba kite le kona komela ki prophète Denis le sabel na ngana zela azan ba prière ya maintenant na beta PCT côté avec évangéliste Kiziamina Kibila na sola naye ne papa lelo atazaki kuna na France andimaki ko accorder biso duplex woti kolandeza laki évangéliste Kiziamina Kibila Jean Oscar o alobi ete akimi ba patete azali toujours akendaki parce que confirmé koutier kuna yango ndavandi mais akozonga hein chikito mushashino azara na pe na nationalité française te to solpe makambo etali mboka balandi na biso Congo France bandeko o baza ba chrétien ba musulman ba kimbangiste bino nyoso na linga kabino mingi. Merci beaucoup à Christian Touré Kenzo, merci à Onésime Nassima Caméra, merci à Didi Pumba mon patron, merci à Rose Mossabou, ya Rodrigue Mossabou boutique Tuki de Bruxelles, côté métro à Isère. Merci à Président Chikito Mushashino, c'est Dibois, Papi Maïbelang, Empire Basket, Papi Batia de Bonhomme Lisanga, Michono Kamama Bibi Noka, Bambo Tebele Pacheko Munyanga, le roi de Michigan, Bambo Tebe pas moi, Mboka Didier Masuekama depuis États-Unis. Pourquoi pas aimer Tati, à Bijou Tati, à Gisèle Tati, monter ma prince, Jucloïna, couple Kanyaka, le Bols Kassayen, couple ici à Benjamin, ici depuis Londres, Papi Nimi, Bambo Tenayo, Ngalam Medokten Balasima, ciao. Congo France Bisona bango bangona biso bisona bango ekara molai France.com site ya Congo masolo ya danger masolo ya kitoko Congo France.com